bande konabiso ba congolais ba congolais nyos ya diaspora na diaspora katangaise bino nyoso lelo tolingito loba pona ko s'adresser na message Marc Kabunda wa Kabundi na monsieur Augustin Kabuya ba responsable ya IDPS tolingi koyebisa bino boye to supporter mingi na mboka oyo eloko ali boso bopesa Joseph Kabila kombo ya epolitika nami kombo wana eutaka na bino tofanda kimya bofinga Joseph Kabila butupe moi toloba eloko bokote mais Joseph Kabila il a les mêmes droits comme tout autre Congolais. Tolembi yango. Tolobi boye. Oyo ezali dernier avertissement. Nous, en tant que Union des jeunes Katanga, nous allons défendre l'intérêt ya Katanga. Toyebi sibino boye. Benda ba militant na yo ya IDPS matoi. Benda bango matoi. Pour la dernière fois. Makambo basali na Lubumbashi ya kopasola ya kobeta ba katange pase bakendaki koyamba Joseph Kabila ezala mbala ya suka na mbala ya suka cette fois-ci soki ba militant IDPS bameki kofinga Kabila bameki lisusu kobeta katange moko je pense que ça là vous aurez une réponse Kabila awa eze pa na bango au grand jamais biso ba katange to okende na kasai toye bisaba kasai toye tolo wana kasai ke toboi Félix Tshisekedi aya na kasai est-ce que zalaka yeah. Est-ce que zalaka yeah. Makambwana toye bisio Jean-Marc Kabunda na Kiste Kabuya benda ba militana yo IDPS ezala mbala suka toyo karisusu ba yemba ke tozo nkisaka Kabila na Rwanda Kabila za Rwanda est-ce que Kabila za Rwanda tolobi mbala suka soki toyoki lisusu militant moko ya IDPS je pense que vous serez responsable Ijika ensemble nous sommes forts Ijika ensemble nous sommes forts Ijika ensemble nous sommes forts fort fort dans l'unité pour l'avenir du Katanga.